Obiso ba wenge to sangan bo beta kuna na kisasa le 30 juin mbule ko beta 3 jours mbule ko banda le 28 le 29 na le 30 o le 30 bo mona no mo prepare ni wana te mbula le 30 nkake na nkake mbulo ya le 30 juin boko mona bino moko na baba fro boko te denge ko kwa na mo pepe bozo sakara na makilaf timbangu bato bazo kufa mosikala bazaba nyama.